Mbote na bandeko balandi ya Chantal KBA TV et merci na abonné na biso nyonso pour na fidélité na bio na chaîne na biso YouTube. Ndenge ka bomona déjà na titre wana, ndenge ka to titre na biso eza bongo masolo oto yoko beta pe lelo. Avant to bana masolo na biso ya lelo, nazo tinda nanu ba mes condoléances nanga na famille ka pesa mobimba, particulièrement na sommet ka pesa oya uti bongo ko bungisa papa na ye. Donc papa na ye a uti kotika biso yango to préféré le loto pesa ba mes condoléances na biso na famille ka pesa mobimba, particulièrement na sommet ka pesa. Nzambe oya pesa ki biso papa ye moko pende oya zui. Donc sokolo pe mazui pe mana ye biso banani poto boya. Sans plus tarder to banda bongo na masolo na biso ya lelo ndeka bomona na sujet wana. Na yebi ke la fois passée to lobela ki bongo sujet mususu kaka na makambo o etali ya bambongo oyo. Mama na biso a contacté ki biso to lobela ki kaka makambo wana ezaki sujet ya mbongo moko boto betaki masolo ya unemployment. To kanisa ki ke peut-être nde tozo lobela ngo makambo oyo ko sila mais to mona ke Congolais zo zwaka conscience te. Aozela soki komeli ye nde ye pa kozwa mayele. Mais le kola nanu ba conséquence e komeli nanu yete moya zo pe mayele zate. Toza susu lelo na sujet mususu ya lelo ya sika eza bongo na bambongo o etali taxe. Na yebi ke batu o bazana biso awa na mikila poto bazo comprendre nini oyo eza bongo mbongo ya ba taxe. Donc nazo signaler bino ke toza awa na États-Unis d'Amérique. Makambo wana esalami bongo na Illinois. Bato bazana biso na Amérique abayebi eta na biso ya Illinois nde makambo wana esalami o atuka liboso esalamaka pe kaka na Illinois oyo pe lisusu esalami kaka na Illinois. Na yebi te Congolais soki na mutu wa Congolais nini ezaka kuna na kati to yebi te. Congolais lingi mbongo koleka bato bandeko nanga. Eza na ndeko na biso ya mwasi moko a contactaki nga baza couple wana mobali mwasi asalaki te mwasi aza na ndako mais mobali nde mutu asalaki. Mobali kaka ndenge ezalaka azwi ba papier na ye ba W2 mpona ba oyo bayebi te W2 wana ezalaka ba papier moko batindelaka biso oyo elakisaka bambongo oyo tosali par rapport selon ndenge osaleli mosala. Papier wana batindaka yango na fin de l'année ezolakisa yo mbongo oyo ganyaki année mobimba ba taxe oyo bakataki babilo moko bongo na naza vraiment makasi nango te mpona kopesa bino ba explication nango mais bato oyo baza na biso awa na États-Unis d'Amérique bazo comprendre au moins oyo nini na olobela. Ndeko mobali wana kaka ndenge ezalaka d'habitude asalaka na ye taxe na ye abetaka taxe na ye par camarade na ye. Siko esalami ke a contacter camarade na ye wana yebiseke ba W2 yango ekomi yaka kaso ya kobetela biso taxe. Ye pe camarade na ye azalaki vraiment na tante po aya na minute wana yebiseke bon nga na koya kuna na place bino boza na kokoma kuna na peut-être na mois de mars. Mais ndeko na biso lokola azalaki déjà dans les besoins, azalaki na besoin obeta déjà taxe na ye. Po ayeba ke na ndenge obeta taxe na ozwa mwa muke mwa mbongo muke akoko simba na maboko azalaki na besoin mbongo. Ndeko mususu basambelaka na ye église moko a proposer ye. Ayebise ke naza na yebani na fille moko boye, fille wana pa betaka taxe bien makasi. Alors soko lingi yaka kaka tokende abetela o taxe. Ndeko wana basambelaka na ye église moko na ndeko mususu basalaka na ye do basangana eloko ya mibale. Moko basambelaka na ye église moko basalaka na ye place ndeko wana mobali asalaka. Bango mbale basangani bayebisi eke bamema ye pa ndeko mwasi wana wa betisaka ba taxe. Ye pa boyaki te boyebi kama mbongo so mutu wana posa mbongo déjà nyonso bayebisi déjà kaka tokende kaka. Abi bon lokwa pe camarade nanga aza na ye na tante po ya mikolo oyo nakokende kaka na beta taxe yango ata epa mutu oyo babi bamema ngai. Ake pe babeta taxe akomi kuna bayebisaki eke na taxe na ye bazongisela ye mbongo lokwa na valeur ya $6,000. Ye bayekaka ya ozwa mbongo $6,000 nde bayokanaki. Ndeko pa ndimiti batikali pe kuna babetele taxe. Depuis babetelaki ndeko na biso wana taxe tina mokili ya lelo tina moya lelo atikali kozwa mbongo ne ya taxe te.
atikali komona mbongo ya taxe te depuis babetelaki taxe eumeli azelaka mbongo ya taxe atikala kozwa te kaka ndenge ezalaka baye kokende na bandeko yango mpe baye kokende na matanga ya ndeko na biso Some Kapesa watu akufela papa bandeko wana bake mpe na matanga ya bakomi na matanga nde kolo mwana tuni me ndenge nini bana na ngai babetaki taxe epa na yo me ti lelo oyo batikali kozwa mbongo na bango ya taxe te problème nini mpo mwana ngai bisanake babetaki taxe epa na yo yo mutu omemaki bango mpa soki mwana mwasi wana boyebani na ye me depuis babeta taxe batikali kozwa mbongo ya taxe te parce que papa oyo azotuna wana azwaki mwana na ye apesi donc lokola na couple wana mutu abeti taxe aza mobali siko mobali wana deklaraki bapesaki lokola semeki na ye leki ya mwasi na ye ya mwana mokie nayebi te so bocomprendre nga bapesaki leki ya mwasi na ye ya mwana mokie lokola semeki na ya mwana mokie mpo adeklare ye na kati ya taxe nde atuni ye mpe wana ke batikali kozwa mbongo te ti lelo me nga napesaki bango kutu napesaki mwana na nga leki na ye mpo badeklare ye na taxe me ti lelo batikali kozwa mbongo na bango ya taxe te mpo na nini réponse ya bandeko wana bazwa répondre papa ya mwana mwasi wana bazwa répondre ye ke mbongo ya taxe déjà bango basi bazwa bapesi bango na date oyo basi bazwela taxe o mbongo ya taxe déjà basi bazwa mbongo ndeni bango bazali soki bazwi mbongo te peut-être bazokosa yo mpo na ndenge bazwaki mwana batiaki na taxe peut-être bazokosa yo nde mama ya ba jeune fille na telemi alobi te nga nayebi mwana na nga ti ndenge abali na mokili ya lelo otina ndenge abali nayebi mwana na nga très bien na makambo mbongo deya mwana nga azala mabongo makasi te na makambo mbongo mwana nga azala loboko petaka bake mpe abatamaka na mbongo te me ndenge nini bino bolobake asazwaki mbongo ya taxe me akosa biso baparent nde mama mpe loko azalaka kasakasa yebisi te nge funa benga mwana nga sur le champ mama abengi mwana ya mwasi atuni me ndenge nini bino boyebisi nga ke botikali kozwa mbongo ya taxe te me toza awa na bato oyo bamemai bino mpona kobeta taxe bato wana bapesi biso date balobi date tel bino bosi bozwaki mbongo na bino ya taxe nde mwana alobi mama ngai na mobali na nga ti lelo o mobali na nga tobombanaka eloko te bakonte nyonso to ya banke toza biso nyonso place moko siko mbongo yango ekotaki kote nini mpo mobali na nga abomba nga nayeba te mwana alobi mama nga natikali kozwa mbongo ya taxe te bandeko wana balobi na mama ya bango ote bana mikolo oyo bazalaka na bango lokuta ntango mosusu mobali na ye asazwaki mbongo ya taxe atie mobali ne ntango mosusu aza na konte mosusu wana nde kote mbongo eleki me akosi mwasi ayebi te obi eza na sens te ntango bakenda obeta taxe bakendaki bapesaki compte bancaire oyo bango mibale mwasi na mobali baza nango basalelaka me mobali wana azala na compte mosusu pembeni te koma bino bokoki olobake apesaki peut-être compte mosusu mpo bana lelo bazalaka lokuta couple wana balobi batikali kozwa ta mbongo ya taxe te eloko te nde bango moko misato baekiri bitoyo wana bazalaki mibale na mwana mwasi abetele bango taxe bazali lokola ekiri bato misato balobi ke bango basi bazwaki mbongo ya taxe bakoma oloba kutu boyebi kongole na monoko makasi tellement bayebi ke bakongole baza na bolembu ya kokende koverifie na makambo na ARS bakoma otinda bango bongo siko kasi bokeka koverifie na ARS bozoke koverifie na ARS te pwani bobanga kokende ARS mpo na nini bokende ka na ARS nde mwana mwasi wana couple ane lobi tobanga kokende ARS na ndenge nini biso tobanga kokende ARS so toyebi ke peut-être tosali bamafia be tozwi mbongo me biso totikali kozwa mbongo te tokobanga kokende ARS na ndenge nini nzoka nde bandeko wana tellement bayebi ke bakongole ndenge kaka bango moko ekiri na bango nde balobaka ke bakongole bazalaka bazoba bakomema biso epai te bakofunda biso epai te yango bandeko kotinda bango ke boke na ARS mpo bayebi ke bakokende na bango te me na miniti oyo ndeko na biso ya mwasi akontaktaki deja ARS akontakte ARS aexplike bango problème akomeli bango même na ba email na bango basololi
apesi ba information na ye nyonso, apesi na ba donc a expliquer comme situation nyonso tout, a contacter bato ARS apesi situation nyonso tout ndenge ezoleka. ARS a ebisi bango, donc à répondre bango par email, a tindeli bango numéro ya compte au place mbongo na bango ekendaki. Or que compte wana, tindenge ba otala compte wana, eza compte na bango te, ni mwasi ni mobali eza compte na bango te. Mobali atali eza compte na ete, mwasi atali eza compte na ete. O ndenge ezalaka tolo batake te, peut-être compte yango ekokana, peut-être basali mo erreur par rapport à ba chiffre, mais eza bongo te. Ba chiffre de banane bandeli tina suka eza ata moko te kokani na ya bango. Donc bandeko wana parmi bekiri misatu wana bekiri bitoyo wana bango misatu wana nde moko na bango atiaki compte na ye po bazwa mbongo ya ARS batindela ye. Nde bazwi mbongo batindi ARS apesi nde compte ya bango bandeko wana place mbongo ekei. Ndeko mobali ameki kotuna bango mobali pe bimo boyebi mibali balinga mingi ko boma moto mobali azo boma moto mais mwasi kaka lobi te mbongo fe monana makambo boye jamais ko boma moto makambo boma moto ezate. Mobali atuni sikoyo moko na bango atuni alobi mais ARS elakisi biso ke mbongo oyo biso tozwi oyo etindi mbongo oyo ARS etindi na compte wana eza $8,000. Mais bino na biso boyebisaki biso ke mbongo eza $6,000. Toyokanaki 6,000. Mais ndeni toyokanaki 6,000 nga nayebi ke mbongo nange fe kota 6,000, mais na kotala kuna boye ARS ezokomela biso ke mbongo ezalaki 8,000. Bon 2,000 ya likolo wana eza wapi? Boyoka na réponse ya mutu so aza moyibi Asipsi o bolandela nanu 6,000 wana comme ça 2,000 o etikali wana tokopesa bino yango. Bandeko nange sikeza na sens. ARS elakisi to analyser na. ARS elakisi bango deux comptes te. ARS elakisi bango compte moko place mbongo nyonso ya 8,000 ekei. Na ebite to soki tozo se comprendre. ARS elakisi bango deux comptes te. ARS elakisi bango compte moko, compte bancaire moko, place mbongo na bango ekei. Place mbongo nyonso ya $8,000 ekei. Eza na compte moko. Mais sikoyo bango bazoyebisa eke landela na mbongo wa 6,000 ya 2,000 wana tukobakisela yo après. Bino mo boloba na eza ki moyibi to eza ki moyibi te. Parce que bino bolobi bango balobi ke bazwinde mbongo balandela ya 6,000 parce que 6,000 déjà c'est que na compte na bango. Mais 2,000 wana bango nde bakopesa bango. Bon, ARSP lobi ke mbongo eke na compte moko. Comment sikoyo mbongo eke na compte moko me bango baloba ke bakopesa bandeko wana 2,000 me bandeko wana balandela 6,000 parce que 6,000 eke na compte na bango moko. Bosana analyse. Mbongo ebimi 2,000 ekei ekende pa na bango 6,000 sikoyo ekende pa bandeko na biso bakolo mbongo. Est-ce que ça na sens? Pendant que ARS elakisi compte kaka moko oyo etindaki 8,000. C'est que ba compte wana c'est que soki bango balobi ke batindaki 6,000 wana. C'est que batindaki ARS etindaki 8,000 na compte na bango moko ale bango bazwi 6,000 ba transférer na compte ya bandeko wana bakolo mbongo tolo ba bongo. Mais bango pe bakolo mbongo balobi bazwi ata batikali kozwa ata $1 oyo te. Na ebi te soki nazo expliquer ma be place wana, na ebi pete. Na ebi te soki makambo na oloba ezalaka bongo te, na ebi te, mais onga na yebi yango nde na oloba. Parce que nga moko pe eloko wana ekomelanga. Avant na bando beta na taxe pa ba américain bango moko. Na betaka taxe kapa ndeko moko boye ba memanga pe kaka. Atia pe kaka deux comptes. Atie deux comptes, mbongo ndambo ye pa na nga, mbongo ndambo musu eke pa na ye. Mais lokola ya tiaka deux comptes, na remarquaki déjà fraude wana, ngamona se présenter na ARS. Na tuni bango ke mbongo nange kotaki ezalaki combien et puis na yeba ba compte au place mbongo nange kei. Ba ebisinga ke yo betaki taxe. D'abord na taxe na yo, na taxe na nga mutonga sele nga taxe. Atiaki ke ngamo konde na déclarer taxe wana.
donc na taxe nanga tiaki ke ngamo nde na déclarer taxe wana et puis atie deux comptes bancaires donc compte na ngai na compte na ye donc mbongo ndambo yake pa na nga mbongo msusu eke pa na ye donc entre parenthèses sikoyo tozonga na lisolo na ya ndeko oyo soki ke bango pe batiaki deux comptes 2000 eke pa na bango 6000 eke pa bakolo mbongo ARS elinga elakisa te ARS alinga alakisa deux comptes alinga yebisa bango ke te mbongo na bino eke na deux comptes e compte ya liboso yango oyo compte ya mibale yango oyo parce que ndenge bango baoloba ke bolandela nanu 6000 wana comme ça 2000 tokopesa bino seke elakisi ke 6000 ekende na compte ya bandeko wana 2000 ndeke na compte na bango oyo eza deja eloko ya lokuta bandeko wana batikali kozwa mbongo na bango taxe te koma babeteli bango taxe bino boyokani na bato ke 6000 tozonga na point wana boyokani na bato ke 6000 na 6000 wana bakoma kuna mbongo ekomi 8000 ARS ezesa bango ke mbongo na bango bazwaki ezalaki 8000 et puis bino boyando yebisa bango ke bolandela nanu 6000 comme ça mbongo oyo 2000 wana biso tokobakisela bino to examine nanu biso na bino bomoni eza kimoyibi déjà congolais alika koyiba ndeko ne congolais donc so moninga ye amipesi epa na yo yo moni ke te osakala na faiblesse na ye nalobai na bando ya oloba kaka bozwa na bino bobenga na bino nga te ndenge bobenga nga o mpona komenase nga parce que na banga na nga bamenase na bino te na respectaka bino mais na banga bamenase na bino te boperdre na bino temps te mpona kobenga nga mpona komenase nga parce que na otika te soki kaka na prendre eloko abona oyaka koloba na obanga bino te na respecte bino mais na obanga bino te bozo ata bino kofinga nga elongi mabe nde bomesana ntina bacommentaire je m'en fous mais na olobela kaka tant bosala mabe na olobela kaka naza nga elongi mabe na yebi je m'en fous mais so bosali mabe na wando ya oloba kaka mais mutu moko tazwa courage ya kobenga nga komenase nga soki obengi nga mpo omenase nga tosilisa yango biso mibale alors botika nga kimia so namoni kaka mabe na yo ya oloba bato oyo boliaka bambongo nde bato baotika bino baobanga bino nga na obanga mutu te ngai naosala mosala na nga naobanga mutu te naorespecte yo alors respecte nga place mabe eza na yo ya oloba donc wana bandeko wana babi batikali kozwa ata infrant te sikoyo ntango bino bolobi na bango ke balandela 6000 2000 wana etikali wana bokopesa bango bomoni teke da elakisi kaka boyiba ede ya mbongo nyonso elakisi deja ke mbongo nyonso ya 6000 eke na compte wana o ARS elakisi eza deja ya bino mbongo nyonso ya 6000 eke na compte na bino eza na sens te boza mitema mabe ntango bandeko base confie pa na bino mpo bosalela bango makambo mbongo na bango bosango na sincérité bosango avec amour parce que lelo oyo ntango baokangisa bino mpo bango na bake deja na ARS ntango baokangisa bino ekomi oyo kongola aza motema mabe alingi ndeko ne kongo te mais eyo ozoyiba bambongo ya baninga moninga apesa mbongo ya taxe otia mbongo eke na compte na ye mais yo oyibi yango olekisi yango na compte na yo eza kitoko te bozala mbongo ya bato moto abiye epa na yo osalela taxe salela taxe pesa ye mbongo na ye so moni wana moyibi yebisa eke na osalela taxe te ke esa taxe na bamaison baaméricain eza botika na oki moyibi wana ntango boyiba bokanisaka ke bino mbongo nde boza na besoin mbongo biso bamisu tozala na besoin mbongo te non kimoyibi eza bien te wana eza kimoyibi kimoyibi ezaka teke fongola saka bato zwa me ntango oyo osali bongo oyibi deja eza mbongo na yo te moto asali mosala na ye tika ye azwa mbongo na ye donc basali bongo epuis na courage nyonso tellement bapesaki ndeko mobali wana adéclare azwaki semeki ne po adéclare bato amérique boyebi ndenge elekaka azwi semeki na ye po adéclare ye atie ye boye bameki koestime ndenge ezalaka kaka amoni ke epesa nango ye mbongo malonga te nde apropose mpe ndeko na ye moko kaka mobali bazalaka ne bavanda ne ndako moko nde basoli na ndeko na ye apropose ye mpe ke bon lokola epa na nga semeki na nga oyo apesi ne nga mbongo malonga te na préféré yo omeka nanu koestime na ye na taxe na yo azwi ye mpe ndeko wana mpe azalaki na ndako aboyi te azwi ye mpe baestime na taxe na ye baestime bamoni ke soki ye moko kolo semeki adéclare mbongo ebima malonga te mais soki ndeko na ye aza na ndako wana adéclare mbongo ezomonana nde batikaki bayokani batiki ke ndeko na ye aza na ndako wana adéclare nde ndeko na ye wana azwi mpe mwana wana adéclare ye mpe na taxe
ndeko wana pe a déclaré na taxe kaka pa bango moko bato wana bamiyibi wana nabenga bango kaka bamiyibi mpo boza bamiyibi ndeko wana azwi kaka epai na bango moko bamiyibi wana babetele taxe ti babetelaki taxe basali mpe ka eloko moko bayebisi ndeko wana ke yo obimisa mbongo $5000 si je me trompe pas ayebisi eke obimisa mbongo 5000 ça va bobetelanga babeti mpe taxe ndenge kaka babetaka taxe wana ARS na biso mpe awa atindela bato ba 10-40 donc mpona bao bayebi ba 10-40 wana te eza ndenge tobetaka bataxe wana baotindela bino sikoyo bapapier moko boye bapapier wana oyo baotindela bino wana ezolakisa makambo nyonso tu oyo batiaki na taxe na yo so bakomaki ke oza homme d'affaires femme d'affaires osaka babusiness na yo oyo nini nyonso batiaki na taxe e bakomelongo na papier wana monta ozwaki nyonso ekoya na papier wana bazwi mpe 10-40 ya ndeko mobali wana bapesi ye 10-40 na ye batindeli ye bayebi kaka biso kongole mpo balobaka mingi balobaka kongole bomba mbongo na kati ya livre akozwa te mpo totangaka te soko bomi mbongo na kati ya biloko akolia tokomona mpo tolingaka kolia mingi mais soko bomi mbongo na kati ya livre kongole akomona te mpo makambo akotanga kongole etali ete mundele nde so bomi mbongo na kati ya livre mundele akomona mpo mundele alingaka kotanga mingi bazwi sikoyo bapesi ndeko na biso na 10-40 na ye bayebi kaka bakongole batangaka na bango te ndeko wana mpe azwi ase concentre na 10-40 na ye atangi ere atangi amona boye mbongo ofaki bapesa ye excédent nango ya $2000 ezomonana te abengi kaka bameme bato wana bameme ekiri bitoyo wana abengi bango me na mbongo na nga awa nazomona ezozanga $2000 nde nini bino boye tokanaki na bino boye me ekomi mbongo awa bazolakisanga monta mosusu me bino bopesinga monta oyo bino bopesinga ezozanga $2000 bapese meme réponse $2000 wana tokopesa yo yango bakoma sikoyo kofuta ndeko wana $2000 wana mokie ekoma lokwa nyongo bakoma fute mokie mponaka deja ke kimoyibi eza na kati bakoma fute mbongo wana $2000 wana mokie kaka ndenge basali mpe baoyo ya biso oyo ndenge mpe basalaki mpe susu ndeko wana sikoyo telema bango bayebi ke papa ya mwana ere atunaki bango ke mwana na nga ti lelo mbongo na taxe ya te bango bamoni faiblesse place wana mpo nini papa lokwa apesaki yaya apesi ndeko mwasi wana mwana mpo badeklare ye bango bamoni ke batya songisongi siko place wana bazobosana ke ndeko mwasi wana adeklare leki na ye o wana aza leki na ye wana eza makambo ya famille ata azwi leki na ye apesi ye kingani apesi ye soki nani apesi ye soki nani eza makambo ya famille na bango bino boza na ntango ya kosala songisongi na kati te bino boyeli taxe boye kosalela bango taxe boyeli songisongi te bakomi kobenga babengi sikoyo babengi nanu mobali wana babengi nanu mobali kolo mbongo babengi bino bozotya biso makeyela taxe yango daya kutu mwana yango mpe bino mutu bodeklaraki ete na obenga bapara na bino nayebisa bango ke mwana na bino mutu bodeklaraki ete botalaki ndoki kongolo ozaka ndoki azwi courage ya kobenga mama ya jeune fille wana abengi mama ya mwasi ya ndeko na biso kolo mbongo ya taxe abengi mama na bao lokola mudon abengi lokola bokilo ya kolo mbongo abengi po ayebiseke kasi mwana ngo mpe bozobake bopesaki jeune fille na bino mpo adeklare na taxe ye mpe mutu adeklaraki ete mutu mosusu nde mutu adeklaraki ye seke bango batekaki mwana ne pa mutu wana adeklare ye mpo bazwa mbongo yango bazokosa oke bazwi mbongo te yoka na balongwe makambo ya taxe bakoma osala su makambo ya kisongisongi donc tellement kimoyibi eleki makasi bayibi mbongo ya baninga bakoma monaka eloko baolandela bango babi te baolandela biso bote totya na trouble na kati ya famille wana bango kuna bapanzana nanu avant bayolandela biso mbongo ya taxe bandeko nanga kongola motema mabeti na niveau point totunana na tosola kongola motema mabeti na niveau point est-ce que oyebi te ke ka façon oyo oza na besoin mbongo mpo osomba lopango mpo osomba mutuka osomba bilamba ndenge moko nga mpe na besoin mbongo sikoyo ntango yo ozotala ke mbongo na nga oza na besoin mbongo na nga na ye osalelanga taxe mpo na yebi nde basalaka te yo profite ozwi mbongo nango olekisi yango na compte na yo
Et puis bazo continuer kosa ti lelo nazo wanga na ti lelo mais soi-disant ba ancienne église po ba ebisinga mutu ngaza soki ancienne église ba ancienne église ba sœur église mais bozo yiba peso mwana ka polele bo comment bokolo bana mutu ke to pesa ye to landela na $6,000 wana $2,000 to ko pesa yo ela sida ke mnyoso bo yibaki bo wanga na bino pamba bozo mbonga batu $6,000 bo pesa biso soto ebiki na ba poto ba mbongo to kenda ba mbonga ko luka ba mbongo na malili ya poto tamsu neige ezo kita bo nzela makolo netinga o na tambola na ba neige pe nzela makolo ba biteke to yaka poto mba moko to soma mituka na tambola na neige nzela makolo pe nde na zabo de ba mbonga poto za ba mbonga pasi eza mutu azuka na ndenge yozo souffrir pona kozwa mbongo yeba ke ndenge muninga o souffrir comment yo kozwa na facilité kozwa mbonga muninga ko lengo na facilité bo yo moko déclarer taxe na yo boza na bana na bino bo déclarer ba taxe ba mbonga ba bana na bino bozui kaka mutu oyo ko déclarer taxe pa na bino mbongo pe ya mukie mais bozui bo yibi d'abord bo banina na kokosa eke mbongo eza $6,000 nzoka mbongo eza $6,000 te ARS elakisi $8,000 ki motama bangwani toke na ngoti wapi kongolo oke na ngoti wapi ata babiyondo lingi mbongo koleka bato okufa te to okota sama bele okota na mbongo te okota sama bele okota na mbongo te mo okota na ba problème ya bato parce que makambo mabe oyo sali bato ba kotuno yango kuna nzamba kotuno makambo mabe oyo sali bato kuna nzamba kotuno teke poani na pesa ko mbongo na mokilo tiki yango ye awo akotuna yo ndeke makambo nini oyo sala ikuna do yo nzimi na yo nzamba tuno makambo mabe oyo sala kuna ko yiba ba mbongo bato ya kitoko te toke nango pete to okufa mbongo yango etikala botika osala baninga mabe muninga yepa na yo tonga za besoin ayepa na yo do bolingi siko biso nyonso to yekola kande basala ba taxe non eza bongo te mutu mutazana eloko o ayebi ko sala yo loko oyebi nenga osala taxe osungi ba o bayebi to sali bango taxe neti nga na yebi na ngande bakanga suki na okanga ba o bayebi okanga suki te na kangi bango suki o ayebi pe ndenge ba makiyaka abi te na makiye pe Chantal po Chantal ayebi ne ko se makiye te na makiye eza bongo nde to sungana siko yo olingi ko sunga te so muninga ya en plus pe bo sunga biso fele te to futa ngo mbongo neti nga mutu abetela nga taxe wana na futa ka mbongo $500 na fute $500 malgré $500 mayibi nga bomona nde baza ba ofuto pe mbongo ebele mo oyibi na yo kwani ko luka ko ba réputation na bino ebeba likola ba mbongo mwa mikeko depuis boya poto a bato wana nga na kuta bango na poto a nga na 7 ans en États-Unis bo imaginer là on 7 ans nga na ngo États-Unis eza déjà ebele makasi boni siko bango nga na kuta bango déjà abaloba ka bangla makasi et là c'est déjà que ba sala da ba ta ebele awa ti ba ke koyeba banglais wana po ba na ba ngala ko sa 7 ans na kuta bango déjà ba yeba anglais ata ba 20 ans na poto te mais bo yiba po ni ki mutama bebo iko so ko ko kangisa mbongo te tika koyiba pe na poto ba facilité biso ba loan ba nyongo so ko ke donc ozaka na musala no sala ka ke na yo defa nyongo ba opeso nyongo banda ko to somba ana poto ba pesa ka biso nyongo tokenda ko somba ba cash te tokenda to zuba ndako ya nyongo to sombi na Kongo ndezande mususu na ndako bandaka Kongo nde to yebike na Kongo foto kende na ba cash me bandaka poto to somba na ba nyongo mituka to tambola na ngona ba nyongo ba mingi te basoma mituka cash ya ba nyongo ba telefone ku to tambola na ngo ba telefone ya ba nyongo do nyonso amundela facilité biso nyongo soyo za posa mbongo kende to kota nyongo ti est-ce que soza posa mbongo fo yiba o mikitisa o bebisa réputation on ko mbongo mo wa mukie ozwi mbongo wa mutu wana $8,000 boza ozwa ngo pe yo mon côté boza écrit bitoyo bo amisato $8,000 kana bokabole ngo bino se écrit bitoyo bozwi combien moins de $3,000 de boko ça ta $3,000 te par mutu mais depuis boya poto abo simba ba mbongo ebele mais ok yiba ka mutu mbongo na $3,000 bon moins de 3,000 kutu bokaboli $8,000 bozon c'est la mbongo na bango
tokolemba bino te ngana bino tokeka aboy donc bosali souvent tokeka abongo okutu bobiki parce que bango mo babina tanga kombo te ponga na lobaki na ade après ça tanga kombo ba pre na ngata na pe prénom ba prénom eza nango ebele lo ni la sike prénom na tanga eza ya yo au fond na ngata posa en preuve te que prénom na tanga eza ya yo so ba tangi Chantal ba prénom ba Chantal eza ebele lo ba tanga Chantal kabe ya peut-être mais so ba bika Chantal ba prénom Chantal eza ebele au fond na mutu ba okanga e pa bi prénom Chantal c'est comme yebi na kati lokwana botika non botika nan so ba ba na bosela bango taxi botika ki moyibi biso so te to okende poto kenda ka biso to yekola sa taxi non bino ba obo yebi bosunga ba oba yebi te bosunga ka pe bango felete pa pesa bino mbongo bosunga ko felete ba futa bino mbongo eza yo felete donc ninga futo mbongo afuto mbongo asiso futo mbongo ale abakiselo na matabisa moyibi te musalo ya kenda osala wana eza pona ba poni ni te kasi parce que ba misala misusu ouais soko sali mbongo ebele eza na batu misusu bazongisela ka leta mbongo tellement sali mbongo ebele omona yonde ba futisi yo siko pona nini te ba futisa ka biso ba mbongo wana bino ba boyiba ka biso bozwa ka pe bolobi ke te ndenge ba futisa ka bango mbongo boyo ka to yiba bango tuko biso pe to futela bango bo futela biso pe comme ça to bando tika bino ta bo yibi bambongo na biso taxi to yebo sela biso taxi bo lexi bambongo na compte jamais to bake ba futela biso pe ba nyongo to tika biso bino bo yiba na bino mais bino suko bo mona ka bo yiba eza bien te bande ko nga eza bien te to lingana bo tika ko linga mbongo ko leka bato bo tika ko linga mbongo na moni pa Congolais so mutu akwei mbongo pembeni awela lokoti na mbongo atiki na mutu ana kufa parce que o bo salo ezala te tout le bosso zaki likambo in employment bo yibi ka mbongo on dirait ka bino de bozanga na besoin ba mbongo et puis bakama ba in employment eze bele mususu kutu ndeko moko abenga hanga ndeko moko abenga nga ka to sola ka makambo balinga ka bakange déjà bakomi wana déjà na la police ezana akomo signaler ote nzimaka ke yonde mutolo baki na tia compte na yo na tia compte na nga plutôt nzimaka ke yonde baki na tia compte na nga possibilité bakoya kokanga nga tango yiba ki wana est-ce que oyiba ko tsake ko zo yiba po bali bakanga ndo komo bondela nzima po déjà azaki de wana na la police po bakanga akomena komo lenga mutoka mubeso zobima akomo le bote nzima kaka ke yo moko mto permettre ki ngana tia compte na ngai mbongo eleka bomoni ndenge bozana kindoki bosala makambo wana botala mabe na bino te soki suko mutake funda bino ale bokoma mona biso bato to fundi bino to amabe bozo sala soki biso to fundi bino bomoni biso mabe ya kitoko te mais boye ba déjà ka bosali bongo déjà dossier za na maboko ARS déjà maboko eza maboko ARS suki kaka wana te ndeko mobali wana oyo kaka ya tax esukele kaka wana te boka na loko ya mibale basali na loko ya mbala suka bake ko sale ko appliquer en employment sans que yemo kwa yeba asala ne musala kenda ne musala mais lokola pesa déjà batu wana apesa déjà mutu moko boye social na ye social apesa déjà social na ye abete abanda bete les taxes liboso apesa social na ye mutu wana lokwaza na social na ye ake ko appliquer en employment ndeko wana bafuta ke employment ebike futa ke mbongo nzoka nde ya kenda musala bota nanu batu musunde balinga obebisa social batu na mboko parce que déjà en employment soko zo sala en employment bako futo te biso so to yebi yango awa que soko zo ke musala en employment ko futa ote mais comment ye azo ke musala mais bino bo appliquer en employment bota nanu bazana de grand moyibi moko élevé parce que nge ka musinga mutu so zo sala bo appliquer en employment ba ko checker na social na ye so ba checker social na la se kazo sala mais na ebite imagine o ba ndoki yango ba salaka soki ba appliquer en employment ba ko checker kutu te ba oyeba kutu te ko zo sala to zo sala na ebite ba sala ngo tema ki moyibele ki bango makasi ba développer niveau moko ki moyibi makasi eza bien te comment mutu osala bino bozo kende ko appliquer en employment avant ndaka bota ka ba papier ye mbongo zo na employment boye bazo ba explication azwa ke employment nzoka azwa kate
Pour nini ndeko wana zona social na ye ake ko appliquer le employment mbongo eleka na ngwe pa na ye ya lia kambongo. Donc akuta ina makambu mi bale mobimba. Koto bazo lia mbongo en employment sans ka yeba. Koto mbongo taxe azelaki ale. Kono mbongo ameli mbongo. Et ça bien te bandeko. Et ça bien te botike loko wana. Botike loko wana e biso to yaka ko loba boyo a manquer na respect mais tant bino boyiba biso. Tant bino boyiba biso bo manquer biso respecter. Boza bandoki bo motama be. Bozong sambongo abato. Ekiri bito ekiri de 3 bozong sambongo abato. En tout cas mbongo mwana na bozong sa. Ndena lobaki na osa video lelo na ningana tanga bakombo na bino. Yena boy ke batanga bakombo te ningana tanga bakombo na me bozong sambongo abato. Pona baki tuko na ndo tanga bakombo. Na pesi na ngano na hotel na tangi prénom. Wana place ke funda ngate eza prénom ba prénom eza partout. Elo ne la sike prénom na tangi eza yo. Bozong sambongo abato. Botika na kimoyibi. Botika kimoyibi botika kimoyibi dimanche bible na sali peka ancienne église mais bozo yiba. Soba osimbi ko sambela maboko tombola ta 1 heure du temps. O bando sambela okutu biso ba misuso to ko sarate 1 heure du temps na osolembi. Mais 1 heure du temps boko ko sa mais ki moyibi pai. Ba mutema mabe makasi bozo nsambonga bato. Bana baza bango ba mikie. Baza bana mikie. Bino bato boyiba bango bana ba benga bino ba papa na ba mama. Bona da bana ba bala ni. Baza bana mikie makasi pa bino ba bana mikie makasi. Mais bozo yiba na bana mikembo bano bino boko bota bozo yiba ba mbongo congolais soni soni makasi na okena bino ka abo na okena bino ka abo na ndo tanga na bakombo na bino ka abo bo lekisi motema mabe bozo nsambonga mwana bato bozo nsambonga mwana bato te bo kangama un jour bo kangama wali boso lo kwa lo ba ke ba congolais ba saka ba zoba mais un jour congolais maela robima oya kolongola biso so ki bozoba otozala nango bandoki ba mitama mabe. Merci na ba yanyo so bazwa ki batana ba mpona kolanda vidéo o so sepelisa bino bo hésiter te bo tia ba j'aime bo s'abonner et puis quand ndenge to salaka quand ndenge to salaka pona ba idée ba suggestion na bino ba remarque bo tia la biso na ba commentaire numéro na biso téléphone ezaka affiché wana si y a un problème bo benga biso so li ba sujet ezali bo benga biso Chantal azana lobaka nae sur les problèmes les sujets za ko hésiter te benga biso tozana pona bino. Je pense que tu écoutes prochainement pour une nouvelle vidéo et on se dit au revoir.